gagné 5-0 boya le 5-0 balobi déjà côté kuna Libye la Tunisie basiba yokini na bango osala nil po Léopard eloko te ya tobuma bango venanga tobuma bango pete eloko ya te assurance ezali toleka kuna kindoki desheke nzamba roulage eloko eza nango te donc nzamba pa kosala donc score ni lopesi Léopard bon score de Guinée eza nango aza na eloko te donc score eza nango 3-0 osole esili kuna ngambo wana bon kuna bon toyebi bango na bango bato ba magrédien bakoromponaka banini mais nzamba roulage akoyoka mawa peuple congolais donc ndenge tosala do temps ebele tokende mondialité mais nzamba osala mpe pango mpe Libye abeti wana 1-0 esili bato mosusu balobi ke ibenge pa longwa po azokoka te alongwa mpo na nini ndeko na ngai balobi azokoka te équipe azokoka charge wana te alongwa mpo na nini football ezali victoire défaite et puis match nul ibenge alakisi preuve na ye asali mosala kitoko lelo journal lelo makambo ekozala bien tokoganye na score à combien nakopesa score te mais tokoganye mais tokozala mpe qualifié ndenge balobi Tunisie bayokani biso bongo kanga image oyo tunango après match bakopola kuna tout peut arriver. Merci.